biso ba batozonga babenga biso ba kizengi moni biso batozonga babenga biso ba kizengi bon na ba mama petit nanga me afa ya mado na sepende ti me afa ya mado ake mutema ba moko esala moni biso batozonga babenga biso ba kizengi pona nga ba trop que yone mto cha pito pale na libala ba na cha pito ba nanga oloba bon ya bi me bato mokili te maître B50 maître yom tozo coacher maana na loba bimisa makambo bata nga koma osambela nazo contribuer moi ke bana na moi loso moi fufu moi l'huile moi mungwa on comprend naza na mabete quand même maître fa sepela en attendant ya sundoli nga nazo contribuer ata muke Toto mona kofelo mide abetaki na arena ya Kigali. Plein ya craqué. Nini? Na arena ya Kigali. Ya Kigali. Bon sani. Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière. Boye bake yena idéologie ya sikado. Soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotitaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba de koyo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga bajeli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Maman, bonne santé. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia na misunga batretaka mpe katarak yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga santé alors na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate so na kaisi ba nia nga na tika ba mboka na nyonso donc esala nga fier makasi na yebi ke na suma na dala Washington na suma na Ottawa na suma na Atlanta na suma na New York na suma na Hollywood na suma na Toronto on comprend mais à lobby kasi on kaka singa na répondre ezali solo mo ba ko loba ngote ponga neto ka bona déjà kala le lisolo betana et lisolo ya 2009 il y a déjà homme marié ana mwasi na ena ndaku donc to yozo betaka lisolo ngaso na o déclarer ba droit ya bana na ngai yozo banini ki akanga biloko abomeli bala wona elingo lobani bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondisio ya kitoko belengi tala esika ya kovanda yango oyo Flotte Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant kei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke. Courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate. Mai pepele ya nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te Flotte Hotel Joli Kabelo CPI ezomi na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flotte Hotel, Joli Kabelo CPI. Nyonso. Pepele, neti kaka na film.
tozomona bavideo circulaki bafoto circulaki frère makala mai azwi bani na États-Unis baza na ministre bazosinstalle sikoyo bapaster oyo batiaki bapolémique bazongalanga mpo mama bane ye wana azwi bana nga mpe nazali nanga parti ya mai kalamba na ndomonaka ke ndeti bato bapaster moko lokuta balingi bakota mwasi mpo bayokisaka nani paster mike motema pasi. Papson Makundi, le monde qui est bien là. Ailleurs, il y a Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Bonne année 2022. Événement. Fête ya bonne année oyo. Ekoleka kitoko awa chez Djonga 2. Ba organiser mo bange na événement. Na cadre ya ko fêter nouvel an. To bonne année samedi le 1er janvier 2022. Eko yinda mabe awa na mo bange na événement fara. Tunanga nini? Boko zwa fara ya solo wenge pusana to vanda. Na quartier latin fara awa nani aleki nani abetaka makasi nani abinisaka bato dalatina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 nganda ntaba oza kolia oza kobina oza kosepela na miziki ya kitoko pe événement oyo okovivre ezala nanu te na 20 € ya pamba okoti pe ovivre événement osepeli bonne année na yo joli kitoko a moins te à partir ya 20h ti nde concert wana kosila chez Djonga 2 suka na événement samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris boya ko vivre événement fara wenge pusana to vanda contre quartier latin nanya ko gagner nanya ko binisa batu bonne année. Partout dans le monde, na film, chaîne d'actualité, Ezangaï Wabilo Natacha Safi, le piment de la presse congolaise. Kakanet le kana qui cherche, qui trouve, les autres Zana Sernana, Oazaki ex-danseuse, ya Kofi Olomide, Tolobe Makambwetera qui va propos, Oaloba qui va sceller le droit de réponse, Yango les autres Zana invité na biso. Invité na plateau na film to solo ka makambo etali mais avant na ba émission na nga na pesa déjà mbote na mo boss Ken Penapito pas les bambote belé na madame félicitations en tout cas boss et ça la moi bien reconnaissance et ça la moi bien na bolingo moi si bo bandini na tanga passe lelo makambo il faut ka honorer et c'est toujours bien na pesi bambote na nga na Agnès Yowali Sainte Apolesha Batunyo Sobolinganga, MP page ya Natacha le piment de la presse congolaise et ça la bien. En tout cas, MP4 Fungwela nga déjà caméra pour ma cambre zalilelo. Hey, Nzamba qui chichinde ngai. Bonjour, c'est Nana. Vous allez bien? C'est Nana. Nana, c'est un roman que dimanche passé, nous avons dit que nous sommes là comme on gagne. C'est ça. Makambo Nzambe eza compliqué. Le mono nde musu, le mono nde musu. Ah bon? Donc comment nous sommes là?
nga sambela déjà so na bino comment sambela c'est trop dur nga vraiment na sambela pour na zamba na bota mino na famille chrétienne donc banda bo mwana na ngai na za déjà na vie de prière na ça déjà ba protocole avant qu'on comme même danser bolo boni pour ça que non avant to kota maman likambo lo ni pour ça ko ça musala qui danser à l'époque to ba ki ba danser ba ki bandumba bazaki ba na mabe mais yo banda ko sambela déjà ni ne pour ça que kota bon eza musala ndi ba misala nyonso nde ezalaka ndeti mpona nga na mona ngo musala ta ndeti na minute ndeti natiki makambo ya kidanse eza koti siko na monde ya musike ya koyemba ya solo comme lo chanteuse bino badanseuse ebele boyaka na monde ya kidanseuse badanseuse ebele bokoma bachanteuse mpo anini bon ngai eza don moko na botami nango banoyeba na église ya famille nayemba na baeglise na bina na baeglise donc eza musala moko oyo ezaki eza banda bomwana na ngai en plus eza mpe mwa don moko ya famille mpo papa na ngai moko azalaka ancien guitariste ya na belabela grande sœur na ngai yembaka petite sœur na nga petit frère na nga bayemba donc eza déjà ya famille eza déjà ya famille c'est bon tokota mama likambo oleka na plateau na biso ba propos bimisaki mpona mobali na yo papa bana na yo ben 50 ndenge akipa bana te to bana ozela ke ya contredire maloba na yo to na ozela ya contredire maloba na yo ba propos yo bimisaki mais ben 50 alobi azokanela yo akendaka azalaki na voyage yo ibaki biloko et après ce soir voyager à Koutara toujours au yo comme sanda ku babombe comme la babombe mais à lobby kasi yo kaka singa na répondre eza lisolo mo ba ko loba ngote ponga neto ka bona déjà kala donc lisolo betana et lisolo ya 2009 il a déjà homme marié ana mwasi na ena ndaku donc to yo zo betaka lisolo ngaso na o déclarer ba droit ya bana na ngai yo zo banini ki akanga biloko abomeli bala wona elingolo bani que yo moko kendaki na mobala benganaki yo te akei akangi biloko akei abomi libala parce que aza ba raison o akangeli biloko po mutu akokanga biloko dans les vies te bon raison ezalaki nini soki ba raison na kutu na lingana ngo loba te po ndeti mais loba po yo babimisa de yake mabe na yo kasi te nde ya komi de yako bimisa ke nga na yibi mbongo nga na yibi $8,000 ezebele c'est anana mama ambe belebele ana ya même pas $8,000 ezaka ba 1000 et quelques yanda kuna yiba ngo pete ekoyaka ayebi pe azaka pe sur place et mbongo ekoyaka ngai na tikala ko ikomela bombe te na melaka pe bombe te na yebi yango ku même pas so eza couleur est-ce que mutamela bomba za lokwa bon ba tu peux mela bombe pe la intellectuel na vana na bande de l'école à part no ma musique vina ngai eza bombe te komela cigarette eza bombe te When you know about délire, ça va sentiment et yaka nango et pas battu mutoko fumer. Mais pour le mambo est normal que non. Nana na kiparabana na pesa kambongo azokosa. Iyo siko lobi makambo muso monite ke makambo ngana lo banana raison. Eza ka bana ngate yeza vina ya kipane bana te. Yele sa ne bana te et le côté. So que futeli mwana minerval siko classe nga ndokenda ndolia te. Mwana bandola tate. Okipa bana te ba fete ya ta safa otinda te le côté nga so na lobe yo ko mobimisa mbongo bayiba. Mbongo bayiba ngai na ko yibe $8,000. To $4,000. Mais ça peut quand même mutalibo maté mana. Montana nyonso akosi mbongo. Ezai makambo mususu wala kuna zoboya na ngako loba. Mais loba po ya so loba déjà. Wana lo sali est-ce que yebi ke na minute so batu yebi ke yo za moyibi po yebi ki $8,000. So ki na yibaka mbongo fa kanisa ngai. Wana bana. Toza bana siko na tan wana toza na bana nga na yebi ke papa bana nga tozala na ina yiba mbongo. Est-ce que ça a sens? Wana eza nango argument ou eza ngo makambo oyo ya kobimisa munoko te ngai na oloba ndeke ye akipaka bana te eloko o ngai nazaka na lisolo nango ezalika amdeo ya wana na ata na lisolo musu ya yete do yeso kutobeta masolo kaka ngai biloko boye na bona mona seke aza posa na ngai ponga aza posa na yete na yebike tokabona déjà esila pona yebi na ba famille na ba oloba oyo soka bana déjà na mobali yo zo loba na TV luka moyende ni oboko la bana ngana oboko la bana ya mutu o aza mbongo ngai tandis que ngale mususu na ko ke de boîte mutu pona somba bière na ngamoko na ko tatonela mutu pe na ko choquer mutu asombe ngame mutu akendaka na boîte asombi bouteille champagne asombi bouteille pe dépenser alengam na ne loko te pauvre fille na bimisa mwala mutu $50 $20 na ngama na bimisi na dépenser pona bana soki sili so basengi akopesa te do ye vi na ye ataka bato bazemba bato baboko elake bana
Est-ce que makamba bana bosolango déjà en coulisses? To solo la na ye na solo lango na loba na benga même moi si na ye na expliquer moi si na ye nyonso. Aloba nini kasi? Na yoki donc ba yoka kaka. Bana bavanda ba yoka kaka. OK, na pe déjà na famille na ko expliquer. Ba tu nyonso na mutu te o ezaki ka ezangi kosola na ye pe ko matina niveau ki na le kala plateau. Po ezaki na moni ki na solo na ba nyonso na solo na mutu tu ona ko solo la na ye na entourage na ye comme ye a changé sa comportement na ye ezaka marambo moko o asala na ba nyonso. Ya moni na ben na solo na mutu te na le kala plateau peut-être ba tu ba ko aider ngai na ko za pe solution en plus. Naza musa nanga o ezaki na ye bi peut-être pe na ko exploitango na ko mona na pe na producteur a ko produire nga na sali pe musa nanga na ko moboko la bana. Na habité so comprendre maman. Te oloba bien mais ça la quand même moi parce que mon amutu hein so mo bambongo belé ka pona bana yo ba papa bana ezilanga nani nango bino batata bana. Ozo zo mbongo. So on dit à la fin du mois, à tout salaire 100% le fils qui à la fin du mois pour attaquer carton. Atta symbole. Atta symbole. Au sommet moi miliki, moi nani, moi c'est moi loso, moi babilo ka mike. Omona natana tongo tiki moi 50 satana maboko. Ba obunda nango so ezangi natana ngape na ozana ono. Est-ce que ce contact a déjà bureau ya fali popa? Wana kuto solola kiango déjà kutu na émission ana déjà kuna kendo sola même na emo fali. Aloba. Solola na emo ko fali ya mbanga te na lukai na rep. Tokutana na rep apesi nga $10 na futi taxi na kei. Après apesi nga adresse anda kuna lukai na Jolie Park numéro 3 poto sola pona zara panda na mwana ngapi na maboko. Pona roya maboko pamba telefone esikeli kamna mwana sur place. Na kenda lukai na komi na Jolie Park ayambanga te mais pourtant nga na sola ne pona mama bana siko yebisanga est-ce que deuxième tour na ya liso. Quand vous avez une occupation, il faut qu'on mette à tout. Occupation bengi mutu. Ovandisi na porte na yo, lupango yebisi ke adresse na ngai za Jolie Park numéro 3 yaka. Na luenda ko wana yaka wana to sola mamba mwana na rep to sola mamba mwana te. Na kumba mpena mwana nga na yeti na ndako na yo, na résidence na yo. Ba yebisi bando fansenga libanda ina. Omone mama bafana te. Mais ye mona mwasi na mobali bazali kuna kati babimite to sola ka na centinaire. Na moni ki na sai ba 4 à 5 heures du temps na zena mwana na lembi na kenanga. Ça va, na makambo tele il faut peut-être to benga na ya Sandra. Ya pardon makambo eza. Ya Sandra bien habillé. Ya ça, ya fanda ko. En tout cas un peu quand tu là na ya Sandra hein. Ati na église. Ina on ose en sebi m'église. Il me avant na. Ya Sandra yo ne batu ba oloba trop que yo ne mto cha pito pale na libala ba. Ngana o chapito pale ngam na ngoma osambela na ngai. Na o chapito pa na ngalo ba bon ya bi. O me bato mokilité. Maître B50. Maître. Yo mtozo coacher maana na loba bimisa makambo e bata ngana ngoma osambela. Ngao ngoma osambela na ngai na napende azana tokolobela bolamu te ka ndenge ya osufui boye ngape na sufwaka mais nazo contribuer moi ke bana na moi loso, moi fufu, moi l'huile, moi mungwa. Vous comprenez, naza mutuna mabete quand même mettre fois sepela en attendant ya sundoli nga nazo contribuer ata muke nazo pesa ye conseil kaka nga na benga ke na église nga na benga ke na église ba longola babilo ko wana babilo nini babilo ko wana na loba masque de vie wana basini wana basoro wana babilo mabe wana o na monde était ya musique ba chacha biso en plus nga na ko musambela batebele banzima te ke ya Sandra changer botela tabiema. Mais tu as problème te nga po bandi manga na changer eza passé po naza na eloko nzambe tu comprends mutu aza na eloko nzambe po ndima yake aza asa comment ensemble eza passé mais le 17 bozala na ozongo bien tu vas pena fiche bien le 17 penda bazala wana na 15h jusqu'à 18h vendredi le 17 prophète Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur né ya to mona nzambe te nzambe na nga prophète Emmanuel Dodi to mona nzambe te ya nzambe akotaka na ngata mutu to mona nzambe te to tika pe omona ete mais nzambe na ngai prophète Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur né le 17 vraiment boya le 17 décembre boya na révolution avenir révolution limité résidentielle 817 donc boya ebele oza na cancer wana sida oza AS
Oh, ozala maladi nyonso. O baba ko ba son na famille, famille ba obala te obonga te obala te. Yaka. Le 17 ozwa miracle ndenge na ndenge na. Mais ça ba tu mususu baloba makambo nyonso se passe ezaka ba montage. Kosala ba montage boyo kanaka. Yo so mona montage ko to osala. Maman nzambe ezaka montage te. Après à part papa Simon Kimbangu vrai prophète o aye na kata Congo ezaka prophète Emmanuel Dodi. Wala ndi papa Simon Kimbangu to bimisa ba prophète ebelete prophète aliboso ya papa Simon Kimbangu. Yami balé za Emmanuel Dodi. Sikona bato baloba bongo. Conseil nous. Mais baza bato basambela raté. Soki basambela ba na église ba otala côté montage on sala marati. Ba ya kana pe na ba malade. Ba na bandaku, ba na bandaku avandi boya za na pasi ya obela, avandi boya otala kaka. Aondi mateke prophète moko ayebo le Seigneur né Emmanuel Dodi, le sauveur de l'humanité aye ko bikisa. Mais ko kufa na malade na ndako kufi. Oko bando kokona na ba asa na montage we mamba lokuta yo ovandi na malade na ndako ozo kufa na maladi osa nini ondi mate fozala na foi. Ya on a linga prophète te ya on a linga prophète ba oh mon Dieu ma foi. Mon Dieu ma foi. Donc il faut na foi moi nga vina mobima na foi na espoir. Donc ngapi na banana kola na yeba te na kepoto mais na foi na nga na kenda poto atambola monde entier. Na yeba te na za star. Na koma star na foi na nga kaka. Na yeba te leo na koma star à Christ. Na foi ka boelo na komikabu. Na yeba le lobi na nga na kobala pe libala somo. Na ozala pe na vie somo na bota pe bana ka na foi na nga. Donc muto na lo baba montage yaka le 17. Yaka le 17 na révolution na avenir révolution na numéro 817 na 6e rue limité résidentiel. Donc yaka na malade non nyonso yaka na ngo awa otala prophète nenga obikisa bongo bandoko do sakola kuna so ezaki montage. Donc on a bien bat baye belé en tout cas na mona Emmanuel Dodi. Merci à Sandra. Dans le cadre de la reconnaissance, il y a les capés dans le quartier latin, il y a des changements, non, mais tout touché mon point essentiel. Tout le monde a fait l'omide, a bêta qui n'a rien à Kigali, plein à craquer. Nini? Na arena. Ya Kigali. Ya Kigali. Bon insani. Arrête de pia. Yokelanga eloko oyo. Restaurant business class VIP Bruxelles. Yeah. Restaurant business class VIP. Yeah. Ouais, zali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola. Cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mususu ekoki kosalema awa oso tuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Comme na ngate foto na oyo sanga ke prophète Dodi azoteya na arena ya Kigali. Oza problème na kofelo. Na kuna problème na kabona na baonga na koma mwana nzambe ba batikana na mokili. Moni soki sokomi mwana nzambe mo batu bafana nga mingi bazo pekisa ngai. Sandra ndingo so bonga mitika otanga bakoma ba vie wana, tika otanga bakoma oza ko netozo zonga sima. Sokomi mwana nzambe il faut passer déjà ba na passer ba parole o tourner ba page. Histoire ba changer en te mais histoire na komo changer. Histoire va changer mais histoire na comme changer bana comme sœur affranchie moi na Emmanuel Dodi le Seigneur né le sauveur de l'humanité nzambe nanga pona mona na nzambe te
mais nzamba koti na kati ya prophète Emmanuel Dodi lelo komisanga o nga na commissaire à Christ o bato ba boya mon donc makama ba concert ba vie wana ou ba BCBG ou ba quartier latin ça me regarde plus parce que na nga mona so tourner na page nanga ba erreur non dans ça là o bato ba ke Sandra tika na nous so dosi délivrance aux de délivrance ko nga kosusu ko zonga na makamba sikate donc nga pena ba fa nanga merci en tout cas vraiment nazo sana na koma ba serre makasi ya makasi donc makamba le passé nanga wa yebi histoire nanga yebi wa yebi te atuna ba yebi saka mais ko zonga makamba ba vie wana so abeti conseil ko nanga sani ça va kasi loko lobi ke ko zonga makamba ba vie wana hein to tiki kasi boto zo ka ya serre na kisinzora naza na yepaza kuna ya Kigali na pese ba mote belé ya Christine au petit nao kisinzora alobi ye ba propos na ya lobi ya kozonga ne suko mote poto ya oga ya Rwanda eza bien ba na ba diaspora bazo kanya kisinzora ba biso kiti poto mabe koza abi atikane na Goma kuna ka volcan etomboko mo ninga oga na Goma te na Rwanda ya lobi Uganda eza bien Uganda eleki Congo ya komine kutu fana na Rwanda na Kigali taki yo bata poto ba combattre pe bata diaspora ba kanela biso kisinzora ke poto kuna problème sérieux bo akane na poto poane ba propos bimisi ke kuna na est na bagoma guerre ezalaka te oh guerre ezalaka nango mais kuti nde guerre ezate c'est si like mon e gazalaka nango bo bakane neka na poto ka po lobi bon ba mpe ba na poto ba molekisa muda obi ke guerre ezalaka nango te ba balinga ka guerre ezala kuta Rwanda eleki Kongo Kinshasa na kitoko na bi suka komisi Rwanda sali nini ka biso ka Kinshasa foto le kaka mboka neso ya kitoko mon non eza kwa ngana komisi oza leki nana na kitoko nana facilika ake na Rwanda pe batu baza africain neti biso baza ba poso noir neti biso so komisi Rwanda eleki Kongo esani so ngana ke na Brazzaville eleki Kongo esani na lobi Goma eleki Congo na bi Lubumbashi eleki Kisasa esala nini esala le côté ya CPN nango ezateke bi yo fo ba lobi ke Rwanda eleki Congo il faut basi ka po nango e buta biso toza ba poso noir wana ezaki mutema mabe comprendre il faut comprendre muntu ngana ko ba peke ana kenena nga pe Turquie na kenena nga pe Guinée na kenena nga Cameroun eleki na ona Kisasa kitoko eza ngai nde miso moni o comprendre za bilo botala ka bilo osilika ya Congo to okena makambo bele ba désordre to sal to landa ne Congo to bongsa Congo to linga président to simba président le boko to kenda liboso to tika ba banalité ba biloko wana ba pamba wana bwelo mo ka combattre ba osala balinga misien ba beta biso bon fa bugasa beta ki po na sepela ne merveille ya madwa kele kinanga la lingaka ngapena ne naza boye qui danseuse na ka elengi so beta tatu na poto beta ta devant ba peuple à poto na monde comprendre et ça là bien na oluka carrière ya ba besa wa siko biso yo te yo kataka po linga ba koko te yo mobile no kota na bilanga président ngo mo bilo ba benga na bino akota bilanga président il fallait pas kota yo kanan moni bon na ba mama petit nga me affaire ya mado na sepende ti me affaire ya mado akeya ba ke suna na nani ba ke belé kata danser filo pa ke boy fule mbui paza oh petit nga filo mbui na moni Christelle pa ke na Brenda donc ba onyo so ba ke chance ba po tikali bolongwa te izalaka bongo eza musique en tout cas dans sepeli nde ba danseuse ba ke voyage ça la moi bien carrière qui danseuse moi biso ne to beta ba monde entier tout monde ba mboka nyonso na thérapie ba petit na ba monde mboka ne peut ça ta moi Valère qui danseuse moi biso le to vana na kini boy so na kenda ka ba Congo te mais Valère ici là batala ka sana lina bote so na kangi Miss Monica na moni Ottawa so na kangi Miss Moni Washington na moni Louis na moni Los Angeles so na kangi ba nyena ngana tika ba mboka na nyonso donc ça la nga fier makazi na yebi ki na suma na Dala Washington na suma na Ottawa na suma na Atlanta na suma na New York na suma na Hollywood na suma na Toronto o comprends na Vancouver na bambo ebele Europe koloba te est-ce que banana nyonso tu ba kei na ba kozonga bon wana ka etali bango biso ba tozonga ba benga biso ba kizengi moni biso ba tozonga ba benga biso ba kizengi ngana on préféré nanga commencer à Christ tala te wana watu tuna ngote te ngana préféré mutema ba moko esala moni biso ba tozonga ba biso ba kizengi pona nga biso ba tozonga to ba vérité pesi maman réponse facile te biso ba tozonga ba biso ba kizengi ba biso ba zo ba biso ba to balinga ba président mingi comprendre pe pour présent ba balukela biso na Kisasa wana etalika bango moko na Fabregas pas à franc nanga to solara bien
na koloba mabe pete ba merveille ya mado ba filo ba danser on etali ka mutema na yenga lingela président na ye po nga zonga po na zana bolingo wa président nga. Très bien. Ya ça na ozongela manana. Yo makambo na internet. Yo lo na ozo puso so yemba. Kesi po musana nga yango wana ti. Na vuana nga na yemba bien siko na osani na bandu vandi sango na ndako na tala bana nga ndi ba vona po musa musu na yebezate. Na meki oteka na zoteka na okweya rapo ba charge leki. So na bandi commerce boy na kwe na bandi boy na kwe na bandi boy na kwe siko na osuka wa. Bon so lepa ku fana mandoki na e ko na bineleke na mission de pe na loba makambo ya yebe sengande batu musupe ba conseiller nga ba yebisinga ba binana wana vuana. Tambe kutu na be mission zo lekana oyembi na yo osengi na demande lem sous producteur akomona na koza manager moko bien ba produit yo komo sa musana musique komo bokola bana ye lokwa aza na ye na temps ya bokola bana to tiki avanda po mutu azala ezala mutu mususu aza akubota aza papa yana mutu mususu abota maza tonton si aboti na yana bana maana tonton ana posa na aza no jeune asa ba vie na ye donc ye po na ye mamba bana lem solo ye po na ye bana kaka akia futi minerval minerval on pele mususu ba benga enanu mwana ko bela bolem so préféra que fêter no anniversaire ya mwana mobo adopta alekisi na ba jour après yo ya mukomsu jour oyo linga aye patali mwana na hôpital futi mwana bakisa zi mwa $10 atikeli mwana maza mbongo sko elone sala bon ki mutema be kaka ezaka ki mutema mabe bosko tolobani to ezala msupe babasi mususu ba babala oyemba mizika chana oyemba mizika mokili non oyemba na musique profane yemba kasata oyo mais ya kota na oza de banzembo na oui na banzembo na nga déjà o na répétaka nga na église na oya no sambela mais musala na ngeza musala na nga ezate que so muto osambela soki muto osambela nde epekisi akoyemba musique profane te non ekenja na sambela no aza kosape azosape évangélisation mais ayambaka na ye pe batu ayambaka ne pe ba mission profane ezango mabe te eza mutu ala na choix na ye na ndenge na ye ça va quand même mettre so mo elo kasi ba temps so polita mais ba nga nzembo botaka to ali bosse église te selo te mbana saison sèche la cape saison de pluie tango moye zala cape tango buteza lio moi sina wa mai musa nzambe pesa tan ebale pe mokili o mozui pe mobola o mokuse pe molai o monene pe moke o yaya peleki yango babengi yango la loi de la nature o mama très bien tika baloba na yo silande konanga la loi ya nature tango mosusu saison na yo zela oya yo ekokisama koforce te o tuna bafere dodi ya kopesanga raison tuna prophète de Dieu kopesanga raison donc ça oyemba bien félicitations oyemba bien ayemba lisusu il faut yemba yaka récite ezali o problème yaka solution ezali o soki malade ye guérison ezali ye nazelaka ntango na ngai nazelaka ntango na ngai do nosengana na banzembo na ngai eyadeyake na sala te nana pardon nana pardon moni na église na mizika mokili bakoscroke yo touti na monde ya escroquerie te bakoscroke yo touti na monde ya escroque biso kasi kene pa majama tosa mpe na baproducteur bamajama mpe ezoproduire bato ti majab yoki na comédie vraiment yaba paster Mike Kalambai ngai kuna te ngai okenda nga kuna te ngai no aluka pena musique de profane Pasteur Mike Kalambai a produit il y a zo produit il y a ça quand même chef bolana nini ya majab te mon amour tala ndengo tiki ngai na bana na yo naza na plateau koyemba nzembo mokili te oza nzembo nini te oyo nzembo nini te nzembo nini oyo nzembo mokili ya na plateau oyembela papa bana ye akende batikaka bana baza bakomi baorphelin wana ya réalité te ya faire egola ya faire egola le padre yembo oyemba yo nzembo oyo motima nanga tonaka na esengo mama sexy na bonzabe liboma na bonzabe yoka
Ah, tika na yemba. Tiens, mon prophète Dodia, le Seigneur, on est le sauveur de l'humanité. Montima nanga, nana yokate, montima nanga, etondaka na esengo, tango na yembela kaya nzambe nanga, molimo nanga, ezalaka nango na kimia, tango na pusa na liboso na yo. Yesu tukotokende kumisama yawe nzambe nangu ya ozala mama esesi na bonzambe liboma na bonzambe vie musicale oso ozaka nango déjà eza kati ya makila po sandra nde aza boye oyemba na ye oyemba nde na église bomona ye mpe osala baalbum na ye ser sandra eza mabe te elobi mpe te ke ndenge alobi ke na osala musique profane nde na okima église wana omonanga chaque dimanche nayaka église na meme mpe bafranchi omoni semaine omoni semaine wana oyo namemaki première fois elongi mpe ezali kwa koko mais lelo na ye so azongi jeune prophète Dodi kaka ayoki kaka nde papa azoloba prophète Dodi aolobaka oyiki azongi jeune oyiki elongi to lelo peut-être semble mpe bato baomonake semaine ana na semaine oyo différence ezali prophète Dodi le Seigneur nele aza makasi église oyo nayaki awa dimanche wana to nayaki mateya oyo nayokaki bateyaki esalenga bien en plus mardi lisusu ntango nayaki koya na prière mobo ya pokwa awa nde pasteur prophète Dodi ando abeta lisolo ya journée ya le 17 alobi ke non abi ndenge toya le 17 wana boyo oyoka te ke la bible nous dit ceci po bato mosusu bakomomonaka la bible orke mosala nzambe mpe akozala na baparole akobimisa ola mosusu mpe na bible eza te abi ntango bokoya le 17 bokodécouvrir spiritualité na kolobela mambo oyo eza ke ya bamacrocosmique po eza na babiloko mosusu na baeglise mosusu le mosusu okutango te nesi bato mosusu le mosusu nde nalobi bamicrocosmique bamacrocosmique bato mosusu bakomona ocomplike mais nana oyebiki oza pena moto oyokaka oyeke ngai pena makambo nakoma koyoka na église oyo nayoka ngo epai moko te estce ya sa tozonga no moke estce yo bando okeno prière nga azalaka pena pied gauche moi ntango naza pena pied bango bayebi nga pena fami mo bakimbangisa nazwa nakula na kimbangisa nazalaka pied gauche nanda odefile devant papa diangenda ona mwana moke nayati berin nayati ceinture jipe naya daya soda papa Simon Kimbao moi elo bakokaka nga te yango wana papa pena soda papa Simon Kimbao mais ntango nakoli boye na bandi kobina na kima nzambe talaka na monde yana kuna talaka na monde yana kuna okuta kuku okuta nungu oyoka su nzembo ya ozana ndeni kumisama ndeni oyoka bapere bakendaka même pas baprière comprendre sikoyo ya sang pardon sisanga na sisa biso mpe baquestion comprendre mpo obungisa biso ocomprendre mais na mokolo boye na fami mombe batikala kimbangisa mais nga mo nakoma affranchi nazwi de baptême nakoma yoka liloba nzambe nayokaka nayokango epai mo te ocomprendre kosala papa asala alliance na nzambe tala yaya kokutana na moto asala alliance na nzambe aza nzambe donc yo naoloba nzambe na nga eza ye donc nga mpe na fami na nga naza nzambe yo mpe na fami na yo oza nzambe mpo soki oza na likanisi ya koyede fami na yo ya koyede bandeko na yo se koza nzambe nzambe akoti na kasi na oyede bango eya bato mosusu bazwa na fami bayedaka fami te donc aza satan na déjà pas famille aza deja satan epa famille mais yo ozwi ozoyede famille mobimba se koza nzambe soko ngai nzambe na nga aza Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité donc le Seigneur né donc ye aza nzambe na biso bafranchi donc makambo toyokaka en tout cas nabengisi bato kaka le 17 ya so changer penza donc nabengisi bato mpena le 17 mpena ko na révolution na limité résidentielle na 817 donc baya kotala nzamba prophète Emmanuel Dodi mon prophète le Seigneur né comprendre le sauveur de l'humanité baya baomona mpena ki nzambe na ye en tout cas azobikisa bato tu baza maladi bato baza ba cancer bato tu baza odo o amoni ke atamboli partout esimbi te en tout cas na tie nzoto na nga nje soki jour wana oyobiki te seke bozela nga na libanda ya église abo bamanga mabanga te babika po exemple liboso eza na yo moko ya sandra mais yo sikoyo change to bengo na se ya sandra yo sikoyo change ba tatouage partout ya bamisu
Problème nini? Oko kolonga ba tatouage no te. Yo moni tatouage à miso yo. Botiango songi trop, surtout landri japonais. L'autre beau côté émission à keta ki biso banganga. L'autre boy ici soit bébé. Le ça sous débat tout ça émission calme. L'autre boy hier mon. Moi li soit c'est à zongonan. Zo bena li soit c'est. Pas vieux non moko. Viens nan. Moi li soit. O moni alikoloti. On est à premier liste. Moi li soit. Zo ah. Un peu 80 dango. On est à deuxième liste. Très bien. Au moins li soit. Moi li soit. Troisième liste. Au moins li soit. Moi siko ah ya mkongo na sandeni. Te ko fungola te. Te na fungola te, na sala ka position ana po watala ngo bien. Sandra, aux émissions comme des sœurs qu'on fait dans la beauté. Moi li soit. Moi li soit. Asengo. Tala so azui. Assez asui. Yango. Bon, moi ni ba tous les listes wo. Moi na mona utaki ba miso mabeza la kimingi. Tout mon a ba vidéo circulé qui ba photo circulé qui frère Marc la maille à Zuba ni États-Unis bazan ministre va s'installer à la bien yango wana azubango. Siko ba pasteur ba qui ba polémique. Bonzo ngala pour maman ba ne wana. Azubana ngapela ndani nga parti ya mai kalamba ya na ndo mona kake ndeti batu ba pasteur mo le kutala ngba kota mwasi po ba yoksaka bofu mnani pasteur Mike mutema pasi mon frère Mike c'est pasteur Mike mutema pasi mais na sepeli lo so eza yo ata batu basakani nango suka ozongo ka ça le rwanda ngana lo ba mamba bana ate ndeti ye be sengande na place kutalo bakenda na yibaki ngai na namela bombe na sala te na zibana ngamba mais c'est la peine ba me ya bombe za ite na yebi ata bombe ngona mina bombe za no ndeni. C'est que gagner ba no mela gagner te lo toko c'est na msona do toko agene na nte na mela lo toko te na mela ka bien te to bi se wana lo toko bombe za ite mela vrai whisky na msuna wa no mela ba art ba sala omona nana boete moni nana tu ya mwasi ya besengande ya liboso se nana moni nana oyo tala ya yomba mwiso mkuu mona na nzele simu mkuu mona na fulu ko seka wote za ina musuni ya tika mwasi za poale partout amninga na mwasi tala za poale prophète Emmanuel de dazo so kitoko yo la kisongi oh là là yo no senga ba to soutenir ngai na mama surtout producteur aya kitoko makasi nana ngana préférer ba no mbia nzambe na église ndaba futa ro na église na ya na ndo yemba la ngai mais musala o ngaza po sala nde yango muzika mukili ese lote awa obikite nabiki makasi ngape na nabiki moni ngane azabata David Morso ye a produit ngana yemba mukili ezana sisolo ba yozela ntuna o moni wana eza mfina moni ngata David Morso ye futi ngata $100 na yembela mukili non ya sana lokuta $100 na oyemba te yaya na simba yaya no yena simba deja ba $100,000 wana yo kanga na sango tuna la di japonais yebisa ot apesa ba liboma tango ayisa ba ki esandra monga ba $100,000 ana na simba onsko na kabango tuna nana ba osimba ko kabana do mbongo yo moko ozwa oyeba ku te fale kuna sala kabona servitude tala so nga place na uta mo pona na boy misika mikili servitude batanga servitude prophète Emmanuel alongolinga na servitude alongolinga na basina bakwa na elongi alongo abikisinga na mbaso aya tika kwa nzambe nanga très bien nga vraiment nala bande munangai donc yema to yema na tana loenge to ma chérie vraiment est belle wa mokili tena bina te elle est belle yo koma bina il faut changer te na bina la nzambe la koma liboma na nzambe la bina na mokili makasi yo kana pardon donc yema ndema nzambe ngana bina ndema mokili na bina te yawe yoza ngubalanga nakobangelo kote elokote ndema na mbote nakobangelo kote elokote yemango bien sus ah bon producteur moi cause yo ko mazio abangisi ba plana bango amen alengeli makambo nanko kasi Hosanna amen yawe yoza pale nanga nakobangelo kote eloko mimi peke na nzema
nzambe esimba nango nyonso esimba sala loka nzambe te salela nzambe yo kasi musala yembela loka nzambe kasi mpona yebiso lomonde omoni musala ya nzambe ni te babomanga te bakokanga obike monde asopimi babima bakenda libela ngai nabima na monde ana te osaka na miziki ngai yembaka na ngai me nasambelaka nde nalingaka nde siko kibonzambe mingi omoni siko problème ezaka nini mutu okozoza eza lokola nasalaka na société moko lokola naosala na société ana epekisinga te ke nasambela mosala nzambe eza na bandenge ebele nakosala nakoya mpe naseme ata nalonde na oyemba deya nzembo boye soki oyemba deya ata oyeba nzembo ya mokili me oyemba mamaloba moko abie mais lelo so politaire mo aye aproduire oyembela nzambe ayemba miziki mo sans pudeur ayemba mpe banzembo ya bien oyo eza mpe te noloba te yoso bakoma oswana mama ye televizio eza ngonga libre mais kosambela nakokomi doshite ya sa conseil nopesa ye babiomosusu bapesa na miso bato conseil yoka mpe conseil ya sa esala mpe mona ye napesa conseil moni monde ana touti na mokili ya monde moko ya mabe moni monde yango akei tosali na ye kuna lelo toyosutuka na bafranchire azwi eloko te moni monde ana soki azongi akoyemba si mizika mokili esalaki soki babomi ete baosimbisa kisi mongai na opesa conseil mongongo ya kitoko lokola angelu aya koyembela nzambe omoni monde ana yango nde ekomisaka elongi lokola koko basalelaka etoile ya bato kuna basalelaka banini aya mete carrière solo kutala ya nzambe eza bien koba mai musambu yango na opesa conseil te ko basala lombo basandra mbuyi te basandra mbuyi te na jije mutu te mais quand même aodore nzambe nzambe asutenaka seka aza na vengeance ya bato ya mokili aokendela bango kola doni MP4 vraiment pardon pour le monde on a des annonces non tu non ça la té sekele ya motema mais ça bina pe bina kasi bebe nzambe to bina ya mokili to ça va merci to comment so pele na suka MP4 sekele bibi sikre ya Clarisse Muyembi mama Elia na Irlande sekele ya motema sekele ya motema yanga na nzambe yalo luba nonde yimba no yembela nzambe kona na yembela nzambe yemba kaka we manjabone Que mes jours s'énoignent dans l'océan. Yembela nzambe ko olingi mokili mpo ani basoke biso vi bakrimine biso bolingo parce que ka biso vi ozoka sukuna ezali nde mobali na onda kota ya bilanga poeza ya poeza kota na epe songi mobali na ye nde akata ye vi akota na bilanga poeza abuka epina ya poeza sa asenga permission yango moni emona ekataka ye vi yango aza posa soif ya na etikala ye babenga mpe mobali na ye Papson Makungi, le monde qui est bien là. Ailleurs, il y a Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.